Makambo. Bote bande babolingo, certainement vous allez très bien. La mi femme, na sali vidéo na pesa ndeko nange ni simanya en conseil. Na bi kesser ni ça sepela na ngate. C'est normal. Mais un jour, aoyeba ki nazaki mal nécessaire pour naïe. Le somme na yezanza masala grâce à trop tardé. Na auto posté vidéo mo ya sœur Eunice. Et na ngia mama Kanda, le roi de la forêt. Donc je veux dire sœur Eunice à côté cour des grands. Car ndenge ya mai ki akotaka. Sœur Eunice, je vois que tu vends maman. Oyebi que réputation ezalaka évangélisation. Réputation à moi na nzambe to pe mon seul nzambe za évangélisation. Pour la Job, c'est Timothée. Tambola malam. Namokili. Peut se comporter malam na mapagano. De façon que mon nzambe va visiter bango. Ba témoigner nzambe pour na tina na yo. Maman. Yana sœur mo bana oyimbela nzamba kufa. Ayibana wasala kombo. Na autant en communauté par respect pour les morts. Ndeko wana kufa kala plus de 10 ans yango. Mais ti lelo bat ba finga gai na kata kunda. Bat ba finga gai. Bat ba tonga gai. Ba bambake mabanga masi akufa kenda. Pona nini? Parce que zala camarade ba pagano. Il y a un musicien mokili. Récemment, 2 jours passés, bah, tout dans un lien, il y a un musicien moko monde dans une émission. À lobby, bah poser des questions sur ne quoi dans lobby tazara mon anzambete. Avec azara chrétienté. Bah tout pourquoi lobby parce que azara moi si il y a prise na bang on a autant à combat prise en côté. Habito bah nous mon ene ando ya na mouvement. Donc azara moi si a prise. Donc ya azara mon Christoté. Azara mon anzambete azara mon paganoté. Maman, ça là très attention. Parce que au moment ça la boy, mais tant si vous réalisez en hôtel, au banjo chité, yo réalisé en hôtel. Les gens n'a pas ces que tant que sur le baga, pour na bino ezalaga jalousie, méchanceté, mais boy ba te nzamba le kananzela na biso. Pour na ozongi sabino na nzela, ko avertir bino. Ko kebisa bino. Na place ta mususu bozo atteint à réfléchir. Non. Bino boke na mbala moko na façon na bino na lolingi na bino. Ce qui fait très mal. Mais bon nzambe moko ka ebi asunga biso. Na koloba na bandeko ba koloba to pe ba lobaka ke. Il faut côtoyer ba pagano, ba musicien ya mokili, ba tona nyoso ya mabe parce que
soi-disant nzambe revisiter ba ndenge nini to pe ba bongola motema ndenge nini po musicien mokila bongola motema to mopagalo bongola motema yo foko makamrate na ye to fo yo foko makoto ye ya maona ya pas ça bato balobaka ndenge wana parce que na Congo lelo il y a de ces grands prophètes reconnus qui bazalaka ba master ba musicien mondain baliaka ensemble miso bakenda ko soutenir bango même so bake na bake ko beta ba concert na bango yana moko so 3 ans passé à 3-4 ans passé à bala étranger abina ya mado na fête na fête na libala et ça ba réseaux sociaux abina ya mado ya mado prophète nzambe ya mado hazo seka prophète nzambe abina ba musicien ba nzembo wana donc pour dire que kokotoyer ba pasteur ba musicien so pe banani ba chrétien ba kena kokotoyer ba mondain malheureusement na place ezala bango ba changer bango mais ba wana kuna nde ba influence ka bango. La mauvaise compagnie, dit la Bible, corrompt les bonnes mœurs. Bazo exemple musu balobake Yesu akotoyaka bato mabe. Mais différence na bino na Yesu ezaki Yesu bato mabe o akotoya bango tout ba bongo wana. Mais bizarrement ya bino nana ngosi ya bongo na bo pesa nga kombo ya musicien mo monene. To ya mopagan moko ayebani. O abanda ko kanga bana pasteur moko songolo. To na musicien gospel to pe chrétien moko songolo. Abongola motema to aya témoigner nzambe ya mutu wana. Bo pesa kombo. Même ba musicien mokilo baba la ba soi-disant ba pasteur. Si le loba bongo wana te ba sala ba yemba ka musique ya mokili. Bazaka na kata bakisi. Donc ou carrément boza bino na bino entre de boza bino na bino bato molili bozo distraire bozo kosa bato ou carrément et basi ba gagner bino na ngambo wana na place bino bo gagner bango yeso kosa na kota na ndako zaché jasim bala moko transformation azongisa bilo to ayiba Marie de Magdala moi c'est ndumba ayako mibwaka na makolo ya Yesu atika kindumba baze ebele Yesu tanga kutana na bato wana ya mabe tout tanga kenda vers bango babungona mais bizarrement bino bokenda vers bango babongola bino ata moko to monate abongona ya témoigner to patatoli triste et regrettable. Que Dieu nous aide. Certainement, votre barolo babon sikoyo. Oko pesa mbote to kosol. Ko pesa mtombote za mabete. Balobite ko zala ennemi na bato musicien mokili. Mais ça na ba chrétien. Né de nouveau. Ba pasteur, ba prophète machin. O ba koto ya baza ba master ya ba monde. Ba stafarisika moko. Pasteur moko na roluka video na opostango pasteur moko récemment pasteur chantre na milliers ya ba monde bavandi ba ochile ba obeta masolo bosola nini apôtre Paul alobe soki mutu mo benga mi frère ma vivant na désordre bo pese mbotete si un frère une personne même qui se dit chrétien mais qui vit dans les ordres dans les désordres Bible zolo ba kopesa mbote te. Combien muto aza pirement mupagano. Taba loba mbote eze lobeli. Ba lobi to yina bato to kangisa muto ennemi. Kokutana muto nzelo ko lobisi to kopesa mbote te non. Ya langage. Makomezo loba accord nini entre Christ na Belial. Bible zoloba ya quoi y a rien de commun. Na temple nzambe na temple satana parce que vous êtes le temple de Dieu. Le Seigneur après avoir créé les cieux et la terre au commencement, la Bible dit il sépare les ténèbres avec la lumière. Nzamba sunga biso
Mutuma auto posant la question dernier matin na posté la vidéo ya passé à wana mission alors bon ce que frère Patrice na ba son olobani bon so ba bande comme donc so bon na mutu muso so za na mokili ba ko so la te frère Patrice na ba son baba masate ce sont des frères so ba kutani ici faut ba solo là ba solo la famille na bango baba masate ba ina omela diamba te place moko. Mais les toyoka ba sango ba musicien chrétien ba melaka ba diamba boyoka ki ngwane passé to sala ba émission ba pesa biso na adresse na référence biso ba ngena omelela diamba na ba musicien mokili do ba musicien nzambe na satana place mo ba so mela diamba ana naza j'ai rien contre bande on a biso ba yembela nzambe te le so ba bongol motema avancement ya royaume nzamba zulu kumu et c'est on peut pour ça que tu as la rendez à la bongo ça les mabongo tu intercèdes pour la bango ya fréquentation les olobé so jouer à suyer na ouais ça pire au 500 place mon sur me suyer na piaga conseil maman battez la réputation au fingi sa kombo à Yesu neti ndeko akufa kenda esalaka soni ti lelo na pasi na évité vidéo oyo ernimeko koma ekomela bino ezali mama Joséphine mama Zozo na yeli bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso yango eza nini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladie oyo eza kati na biso ma maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout o ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso. Solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel ba produit oyo ezali ba complément alimentaire ba produit oyo ezali 100% naturel ba produit na biso ya Occident ndeko nanga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloka kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier monde déjà pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire ma santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango na compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non. Tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango eza la malamu yango na ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel produit oyo okoko sanga yango na ndaku na yo te yo oza na problème ya insomnie olala kate produit oyo eza somnifère ezo pesa yo pongi yo oyo za na nzoto makasi te produit oyo eza tonique eza wana po pesa yo nzoto makasi yo oyo za na ba toxine na nzoto na yo produit oyo eza détoxifiant eza ko détoxifier nzoto na yo eza ko purifier makila na yo eza ko sukula ba veine na yo. Produit oyo ezana ba bienfait ebele produit oyo ko soigner pour l'estomac produit oyo ko soigner pour la constipation produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo santé ezana prité santé ezana prité yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo olingi mobali na yo olingi bana na yo te okoko sanga produit oyo te yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel yango soko olingi kozwa yango lolenge nini contactez Maman Joséphine la plus 44 79 853 90 849 na balieli susu plus 44 79 853 90 849
tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel. Oh la mignonne, botika la bébé. Oh la kina sala mignonne bongolia oh zéro, lo bezala kina 10 52 bongolia mona 1. Yango zo pesa pour ça kozongisa nga bébé na muluma.